pasi yengo aza kondima pasi nete yengo oyo pasi yengo. Moyindo aza na pasi yengo aza kondima pasi nete yengo oyo pasi yengo. Soki opeki kolobango ebatindi ye na basango badiakre nyonso yengo yozela kaka yengo. Matondo na bandeko yonso bozwei lisusu libaku ya kolanda biso o mokolo mwa lelo. Tolobi mbote, kimia ya Mfumu Kimbangu balonga mpe bankoko ezala o mabota ma bino. Tokolikia tomeseni koloba ntango nyonso, manaka iye ezali manaka ezali koluka kozongisa conscience ya moto moyindo na nzoto ya moyindo, po uta mwa ntango moyindo azali kotambola na kozanga conscience. Yango moyindo alei na fulu, yango moyindo alati basous-vêtement ya tombola, yango soko baloposo mosusu bakolia nzoto ya ngulu bakotindela yo makoso, soko bakolia nzoto ya dindon bakotindela yo bisuka. Moyindo abungisa kozala na ye, moyindo abungisa boyokani ya malonga na tata akeli likolo na se. Topusani, touti koleka 3 mai. 3 mai ezali date historique epai ya bayindo, epai kani roi Nzinga Nku andimaki bongo kozwa bapteme, epai kani uta mokolo wana moyindo abungisa yonso ya ye, abungisi mabele, abungisi pouvoir, abungisi kibokonzi, abungisa yonso. Uta wana tokoma bongo dirige, manipule na baloposo mosusu. Kasi tokolikia na bayi katolike mpe balandaka manaka bayebi 3 mai, Nzinga Nku bolimbisi ateki bokonzi 3 mai 1491. Me na bandeko katolike bayebi awa mpe na engomba ya Kinshasa, 3 mai 1988, Marie amonanaki na nzete kuna na Kingasani ya suka, nzete ekauka, oyo mpe bakatolike lelo bakomisa yango lokola mokolo ya ntina. Nzoka tokolikia etant bakongole, etant bayindo conscient, soko bazalaki na bososoli, mama Maria abimi amonani na nzete mpe nzete ekauki, elembo ya botutu mpe elakeli mabe. Ebalani na mokolo nini? Mokolo ya le 3 mai, oyo ezalaki mokolo bayindo bakotaki na mpasi. Kasi à la grande surprise, lelo bakomisi yango lokwa mokolo ya ntina, référence, bakatolike bakoma kokenda kosenga mabondeli. Tokolikia na bamanaka yeleki tolakisa bino mbalombala, equipe nationale bazwaka prophétie soko kouta na nzete ekauka, equipe nationale elongwa na compétition africaine. Lelo liboso na bino tolingi totalisa inconscience, kozanga kibomoto ya moyindo. Tolobi eutaka 1491, epai kani moyindo abungisaka yonso ya ye, moyindo abungisi pouvoir, moyindo abungisi mabele. Lelo diamant ya République démocratique ya Congo, biso te nde tokontrolaka yango. Peuple congolais afandi na pays le plus riche du monde, yazo le plus pauvre, moto ya suka na molongo ya mokili, moto moyindo. Matondo na bandeko yonso bozwaki ntango ya kokomela biso. Toseki mpe babandeko ye bameseni kofinga. Yambo tokota mpenza na siki ya masolo ma biso mwa mokolo mwa lelo, tolingaki tointerpele peuple congolais. Mpo nini te bapeuple lisusu ye bakolobaka nkota ye nga nazali kosalela manaka na ngai lelo na bino baye bokolandaka na baye yonso bakosepelaka na bamanaka ye tokosalaka. Tozwei bongo bayindo bolamuka. Lelo bokomona biso mpe na Moyindo Television. Lelo tokosalasala mwa bamanaka yebele na ntina be ya koluka kozongisa conscience ya bayindo. Eza na bato mike bakosepelaka makasi. Mpo emission iye eze kozongisa bato na mosisa na bango. Emission iye eze kozongisa bato na mokoloto na bango. Emission iye eze kozongisa bato na boyokani ya malonga to parfaite communion na Tata akeli likolo na se mpo nini te na nzela ya bankoko ba biso. Kasi eze pasi mpe mawa na baye bakosepeli bakosepelaka na manaka na biso bayebi te ntango mosusu kobenge biso mpo ya kofelisite bayebi te ntango mosusu komosunga biso ntango tolobi komosunga tolobi kaka te na misolo kasi meme na contribution morale euh, meme na batoli kasi na baye ye bakolingaka biso te to bakosepelaka na biso te soko kaka alandi manaka ye akohésite te kotia soko crédit mpo abenga afinga akohésite te akota soko na youtube mpo atika commentaire oyo ezali kopesa botosi te na biso bato tokozwaka pene ya koluka kotambola komona maye oyo eza ya kobatama koluka kotombola likolo ingeta ezalaka bongo ezalaka bongo opamboli moto lipamboli ekolanda ye te kasi soki olakeli moto mabe due na lombango ingeta ezalaka bongo Balobi bankoko balobaki moto moyindo azwaka mayele kaka nsima ya liwa. Epai na biso moto abeli abeli maladi makasi me ntango mosusu maladi yango ezali koluka 100 dollar moto akomonono te mpo asunga ye na 100 dollar abeli te mokolo ya nkufa kaka ntango akufi bato bamonani bawelili kofuta morgue ntango mosusu mpe mbongo misolo bambome ye emonani sur place tokoki mpe kokenda na calcul ya, ya plus ou moins 100 dollars wana mpo batia na ndako ya malili oyo tolobi morgue moto wana oyo abelaki 100 dollars ezalaki mpasi moto oyo abelaki aspirine kinal algon ezalaki mpasi me moto oyo ntango akufi ebele ya misolo emonani mokolo babimisi nzoto yambo tokóma mokolo babimisi nzoto famille bakoti zando baluki molato baponi molato basombi bakabelo basombi baplante mpo bazali koprepare koyamba nzoto iyeze na ndako ya malili basombi bakabelo basombi baplante basombi oyo nyonso bakosomba molato mapapa ya sika ba parfum et lelo matanga ekoma elenge mwasi azanga linete te na linete bakosomba baresolve mbongo ya moziki epai bakolia epai bakomela fololo ekozanga te mpo moto na bango akundama na honneur ingeta ingeta Moto wana alukaki 100 dollars mpo ebikisa ye akoba kozala na bino. Moto alakisaki ye bolingo te. Moto alakisaki ye bolingo te. Ntango esi akei atiki mokili nde bolingi bolakisa ye bolingo. Ingeta yango elakeli ya bayindo. Na bomoi ya moto tokondimanaka te. Oyo yonso ndeko Ndombele akosala lelo, bato ye bazali kosepela ndenge tolobi bakobenge te mpo baencourage na badifficulté yonso tokoki kokutana nango na mosala ye moto akotia loboko te me na bato basepeli te ezali na bato mosusu bazali kokana kotia misolo ya ebele mpo ndeko ndombele azala te baze kotia misolo ebele mpo bangunza basala mosala te mpo ya kobebisa mpo ya kosala mabe moto aesitaka te kotia baenergie kotia misolo kasi mpo ya bolamu ya bato religion africaine azali kotambola mpo ya bolamu ya bato fumukusu na esongi ya nzila azali kobunda mpo ya bolamu ya bato nani atia loboko te. Fo babwaka lokuta likolo na ye. Eh, Fumukusu aze premier conseiller ya président Kabila. Fumukusu auta kozwa 350 000 dollars ya président wana mpo balatisa ye bosoto na nzoto. Mais tokolike na manaka yeleki toyebisa bino toze na na gouvernement ya ba matuviste tokolikia. Un député akei kokabela bato carton moko ya bakisi. Lui, il est payé soko euh, 9 à 13 000 dollars chaque mois. Akei kotala babola bato ya pasi. Amemi carton moko ya ya kisi soko na sake mitano ya loso. Ba médiatiser yango. Abengi a mobiliser presse, boya bo filmer oyo nga nakei kosala. Seul moto oyo azwaka mbongo na makanisi na bino na esongi ya nzela oyo ezanga image. Masolo ya mboka, concertation, dialogue. Euh, nyonso nyonso eleka na mboka oyo esi bomona religion africaine ase présente. Moyindo azwaka mayele be nsima ya liwa. Mbuta Lumumba na présent na ye communiste. Communiste. Catholique ateyi mabe ya Mbuta Lumumba. Boyebi tolakisa totia toloba liwa ya somo Mbuta Lumumba akufa. Ba torturer. Ba torturer. Babeti masasi. Bakati mike mike. Bati na acide, bati moto. Moto akoteli ye te, moto mpe akoloba bolamu na ye aze te. Ntango esi ake, héros, to conjuguer verbe falloir na temps passé. Voici l'homme qu'il fallait. Mzee Kabila ayaki awa plus dictateur que Mobutu. Nani alinga ye? Rebelle, moto azangi ntina, asali boye lokola ayaki mpe kolongola bato ya deuxième république bombo na monoko. Nani alinga ye? Nani aloba bolamu na ye? Bato yonso bakei contre Mzee Kabila. Lokola ezalaka en permanence catholique moko batia wana mpo ya kobuskilaka ba pouvoir. Tokolikia bato ya yambo bateya mabe ya Mbuta Lumumba catholique. Pouvoir ya, ya, ya Mbuta Mobutu, politique ya retour à l'authenticité, Cardinal Malula nde ya combattre. Moto akotisa président Mobutu na prima curia bango. Natilaka bino interview ya papa na biso Verkys Kiamwanga na Mateta. Ndenge nini azala malmené, ba excommunier ye. Po ayembaka nzembo ya bwanya pe mayele. Bato bokokaka nzembo wana loyembo wana lelo. Elobelaka bino nini? Te, tolongwa na mokili ya bozoba liboso mayele na nsima. Te, mokili ya tata keli likolo na se mayele liboso bozoba nde na nsima. Katolike eswaki ye wapi? Na komitunaka loposo moindo euta wapi? Kuna na Biblia tomonaka basanto yonso mindele. Yesu Kristo mondele, Maria mondele, Moïse, Abraham mindele. Soko diabolo bati moto moindo, injustice ya boye euta wapi? Kisi ya mindele biso tomelaka. Kisi ya baindo bango bandimaka te. Injustice ya boye euta wapi? Musique wana pe lelo moto akoyoka ngo aze te. Lokola na tango ya kala bato balingaka ngalola mipende ya milangi, lokola na tango ya kala bato balingaka poli na mama zala sewa ngai, lokola na tango ya kala bato balingaka Marie Loïsa, lelo bato bakei na banzembo ya bolingo ya mwasi na mobali. Nzembo ezali kolakisa na pole maye bato bakosalaka na nkuku. Bisika mindule ekobetemaka ekomi misika ya soni, bisika ya bondumba. Ingeta, wana nde esika Congolais moto moyindo akeyi kotia mbwe. Wana nde makambo ye Congolais moto mwindu ayebi komosunga. Makambo ye ezali koluka lobiko ya bato. Makambo ye ezali koluka bolamu ya bato. Nani akomosunga? Nani akotia yango ka? Moto na bomoi na ye azalaka malamu te. Soko esi akei, akomi mosantu. Politique à retour à l'authenticité elukaka bato lokola banesongi ya nzila fumukusu kia munzala mpanda na ngolo. Lelo bayei, lelo bayei, tozali koluka kocomprendre mpe bango. Tosalaki retrospective ya etamboleli na bango, toti bamanaka na bango ntango wana na 2000 na salle d'Iso, toti bamanaka na bango na baprofete Mangongele, toti bamanaka na bango na baprofete Atoli, toti bamanaka na bango, bamanaka na bango message yonko. Na ntango ya Mzee Kabila, Mesongi ya Nzila alobi troisième président zeye na kati ya prophétie akoumela te. Toujours incompris mpo na politique ya mabe mondele atiaka kondima moto nsima ya liwa. Mpo nini bakondimaka moto nsima liwa? Mpo ntango wana azali lisusu te, nzoto ezali koumela te kokenda na kopolo. Ata soko balobi azalaka malamu, ata soko bakoloba ayaki kosala mosala ya sembo, nani akolanda ye lisusu? Esengelaki toloba yango ntango bato mabe bazali kozwa ntango rapidite ya kokokisa mabe na bango. Biso mpe baye tolingi kosala bolamu, tozwa vitesse, tozwa ntango ya kosala bolamu na biso. Soko bato bakani balandi émission, basiliki, bakani bafingi, balobi lobi ndeko Ndombele tokolukisa yo mpo nini te? Bino mpe baye bosepeli, bopesa biso appui, bopesa biso bokasi, bobengaka mpe biso rien que mpo ya koféliciter mpe kopesa bato. Non, tos'impose, tos'impose, tolobaka yango mbala mbala. Opposition atonga eloko te, atongaka mpe ata ligablo te, me bango nde baya yambo ya kobebisa. Ingeta, ingeta. Mpo nini opposition akobebisaka wana? Opposition oyo mondele akeli wana, opposition iye mondele asali na posa na ye. 3 mai 1491, roi Nzinga Nkuwu azwi baptême epai kani moyindo abungisi mabele, epai kani moyindo abungisi bokonzi, epai kani moyindo abungisi bomengo na ye. Ntango roi Nzinga Nkuwu nsima ya kozwa baptême azwi nkombo ya président ya Portugal João Primero to Jean Premier. Kasi Jean Premier to João Primero akomi te Nzinga Nkuwu. Mokolo kaka ndimaki kofukama liboso ya baescroc ya bamissionnaire batia loboko, tala esika bokonzi na bango ekatamaki. Roi Nzinga Nkuwu azalaki kozwa na mokili ya molimo mpe azalisi na bamboka. Mokolo wana abungisaki bokonzi. Kasi un peu plus tard, ntango amoni bamboka ekomi kokufa, mondele akomi kosimpose, roi Nzinga Nkuwu alukaki ase ressaisir, bautilize mwana na ye, batili ye poison en complicité avec l'église catholique. Euti wana etikala bongo. Mokonzi yonso soki ozali mpo ya bango ozali mosantu. Mokolo komeka kozwa conscience, ba utiliser proche na yo po éliminer yo. Burkina Faso, ntango Thomas Sankara akomi kozwa conscience, ba utiliser Blaise Compaoré po assassiner meilleur ami na ye oyo babandaka na ye esika oyo bautaki. Côte d'Ivoire, Laurent Gbagbo ntango abandi kotenir ba discours oyo elakisaki ete akomi kozwa conscience, bazwei naino ministre na ye azalaki un peu plus tard lelo soko président ya parlement ivoirien, batindi ye na rébellion. Alassane Ouattara zwa te na baélection, basali coup d'état bafrançais. Lelo ezali na soni te, na badocumentaire bazali kolakisa bahélico français nde bombarda résidence ya président Gbagbo, président ya mboka ya bato. Bazwa ye ya moitié ni mwasi na ye na robe de nuit. Prince Johnson akangi Samuel Doe, entouré na bamindele, azali kosambwisa ndeko na ye moyindo. Batiki ye bolumbu, filme oyo mboka mobimba Liberia batala bolumbu ya Samuel Doe, président en exercice. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Bakati ye moke moke, bakati bamisisa ya nzoto te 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 te, akei na kufa. Bautilisaka kaka baninga eutaki kala na roi Nzinga Nkuwu, catholique installé mpo ya kobuskilaka bokonzi ya bayindo. Bolandaka manaka ye sans tendance et sans parti pris. Moto akouta libanda te ya kobongisa yo moyindo. Botala ba condition de vie ya bayindo en Europe, en Amérique, partout moyindo azali. Lelo ba chinois bakomi koya, bamiti bakonzi ya bayindo. Tokofongola champ ya manaka na biso, surtout na moyindo télévision. Tokokenda kokutana na ba professeur ya IBTP po ata banzela ya ba 10 mètres, il faut ba chinois basala. Tina IBTP nini? Bato bakosilisaka kuna na IBTP mosala na bango nini? Bekotonga bandako, bekosala ba faux septique. Alors soko bazali kokoka te kosala ata nzela ya 10 mètres, IBTP tina na yango na mboka na biso eza te. Bandeko bakomeli biso tosimba catholique te, po catholique nde atongi ba hôpitaux, catholique nde atongi ba école. C'est regrettable, vraiment c'est regrettable. Mbongo nini ya malongo okoki osepela nango kouta na maboko ya moto abomeli yo tata? Natuni malamu, mbongo nini, montant nini okoki osepela nango na assassin oyo assassin ya tata na yo apesi yo? Moto esi abomi baboti na yo, ayeli yo 10 000 $, alobi po esunga yo na bobseke ya baboti na yo, obetele maboko, okumisa ye moto malamu. Toloba nini? Catholique nde adétruit éducation ya bayindo. Église catholique, bolimbisa, nayebi ke bokosilika, bolingaka te naloba makambo ye, nayebi ke bokovimbana, kasi esalaka ngai esengo mpo bokopasuka te, bokofinir par korevenir na raison. Moto abomi baboti na yo, apesa yo soko 10 000 $, osala na yango nini? Obengi ye moto malamu? Catholique. Ntango Ntango bazwei ntango ya kokontrole Roi Nzinga Nku epai kani babandaki bongo koraze bamboka. Babandi na kozwa baevre yonso bakutaka na Afrique, bavalere yonso. Boyebi lelo bamusee na bango ndenge etondi. Lelo boyebi lolenge bamusee na bango etondi na biloko ya bayindo. Bayindo bakei kotonga Amerique. Boyebi bavaleur yonso bayindo bazalaki bakeli. Écriture ebotami epai na biso. Tomisalelaka yonso ye toze na yango posa. Lelo tokei na Amerique, bayindo basali ba ascenseur, bayindo basali ba réfrigérateur, bayindo basali ba machine à combustion, bayindo basali ba lampe tube, bayindo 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 basali. Mais lokwa basali yango na bowumbu eyebani te. Lelo okomona moto mpe alobi na yo ozali kolobela bayindo kasi bwaka telefone te, telefone esalemi epai ya moyindo. Katolike akotisi système ya koraze bavaleur bazali kokenda. Bato bayebi batanga na bainternat ya katolike, bilanga bino moko bana etelo bosali mpo ya katolike bien sûr. Buka kaka ta nana bongo comprendre basango bazalaki lolenge kani. Bankoko na biso bakatama maboko mpo ya caoutchouc wana, basango bamissionnaire catholique. Biloko yonso ya malamu ezalaki destiné na catholique. Bamboka yonso ezalaki na baminerais ezalaki bainstance ya catholique. Yango bokomona ata okei na fin fond soko na, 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 na Masimanimba okokuta église catholique bien construite. Ata oke na Bongandanga kuna na suka, oke na Gbadolite na Geme na wapi, okokuta église catholique bien construite. Wana basango basala mosala te. Be bato ya mboka ba retrouver mercure, ba retrouver diamant, ba retrouver soko or na mabele ya bino. Bokolongo bango baye ko remplacer. Bokolongwa bango baye ko remplacer po ba exploiter ba minerais. Etikala bongo te lelo. Oyo ezali kitoko, oyo ezali malamu, oyo ezali malonga, ezali ya bayindo te. Lelo bazali kokoba kotangisa bana na bino na 21e siècle, moyindo auta na makaka. Lelo bazali kosala bokasi ya koluka kosupprime, koluka koefface que balobaka l'Afrique est le berceau de l'humanité. Moyindo lelo asosola ete azali kovivre pauvreté, asosola ete azali kovivre colonisation te lelo. Mais soki olingi yo loba olamusa makanisi ya bato, bapasteur bayei balobi heureux aux pauvres car le royaume de Dieu est à eux. Olingi oloba opesa bato mayele bwanya tobundela mabele, pasteur alobi biso mabele etali biso te, mpo ya biso lilola nde biso tolukaka. Me tokokamwa tata akeli likolo na se, abandaka kuna likolo, me ntango akeli moto aye kotia ye soi-disant selon la Bible entre parenthèses, aye kotia ye na paradis, na soko na jardin de Eden. Jardin de Eden oyo ezalaki awa na mokili ya mosuni. Alingaki homme parfait, moto na mobimba na ye afanda awa na mokili. Lelo bobongoli évangile, moto mokili ezali na ntina te, mabele ezali na ntina te, tokenda kozila batomate ya minene lokola kokoti kuna na paradis. N'importe quoi. Totamboli, totamboli. Toyebisaka bino ata mwana oboti lelo olaki ye na bimi nakoyela yo soko euh, lingolo lelo obimi olaki ye nakoyela yo lilala oyei na yango te lobi olaki ye nakoyela yo soko mandarine oyei na yango te mokolo moko akoloba na yo papa tika na yo yo okosaka kaka bongo boni boni moyindo azali kokoka te kocomprendre que loposo pembe akokosoko ye Ata lola soko paradis balaka yo ya lokuta. Lelo papa auti koboya Bible eze kobalana te na ba realite ya lelo. Yo pasteur, yo ndeko yo tia Biblia soko lokwa eh, malashi ya lipeke ekangama libela. Olobi nini tango pape bakolo christianisme balobi Biblia yango te fo bakoma mokanda mosusu. Ntango Katolike azali kobundisa bokonzi ya, ba, ya bamboka ya Afrike, yo ndeko ozali kolanda position na yo. Tokebela kositukaka ntango esi balongoli moto ya ntina, tosituki. Election, election, election. Bato boni babungisi bomoi na bango? Bato boni babungisi bomoi na bango mpo ya baelection? Me totuni bino, Kenya bauti kosala baelection, lelo baze ndenge nini? Congo Brazza asalaki election. Congo Brazza bandeko na biso en face Pascal Lisuba élu démocratiquement azwaki bokonzi légal me mokolo asimbaki kaka interet ya bafrançais pétrole ya bafrançais baarmée denis sassou nguesso Lelo aze wapi? Nani a revendica? Nani a reclama? Pascal Lisuba histoire récente kala te awa na miso ya bato yonso génération ye bauti kovivre yango azalaki élu démocratiquement tolobi bien élu démocratique bavote ye élection ye bino bozali kosenga awa mpo ekumba bino na bososoli ete ata soko yo okendaka kovote osimbaka organe ya décision te ata soko yo okendaka koelire oze meme pas na organe ya décision loposo pembe azali kotambusa mabele ya aferika ondire dame na ye kotindika pion ye ye alingi azali kotindika pion iye ye alingi na ntango ye alingi nini ezali kotinga na bayindo lelo Komilinga. Komilinga. Nayokaka bandeko mosusu bakobengaka ngai mpo azali kofanda na mikili ya poto. Alobi di bamboka na bino wana uh, biso plus jamais. Ingeta on est mieux que chez soi. Bazalaka be malamu epai na yo. Bato bazali lelo na États-Unis, ba noir américain bazali koreklame koya kofanda na Afrika. Mais bokeba. Toyebisaka bino na bamanaka eleki mondele azali ko contrôler. Ayobi 4e génération. Fumu Kimbangu alakaka nini? Ekeke ya mine. Nde esika bino bokotika mikili ya poto bokoinvestir na mabele ya Afrika. Ntango olongi akoya ezali kobongisa nzila ya Kwatuleni. Jean-Marie Vanap alobi yango. Toyebi Fumu Kimbangu mpo tolandaka ye de près de 1921 jusqu'à sa mort. 31 Fumu Kimbangu na boloko yo moyindo oyebaka te mpo 37 000 familles na déportation. Mais mondele nde azalaki wana tongo midi mpe pokwa mpo a surveiller. Fais ce geste ya Mfumu Kimbangu. Mpo ayebaki que c'est le plus grand prophète que la terre n'a jamais connu. Le plus grand prophète que la terre n'a jamais connu. Babeta sete na motu azali kovivre. Batia na tono basude babwaki na ebale baye kokuta azali koteya. Kotambola likolo ya mai. Akenda nde atiki masuwa, akei nde apase makolo, asokoli makolo ya zongi na masuwa. Lelo tokozwa kaka te makamwisi ya Mfumu Kimbangu, me ntina Mfumu Kimbangu asalaki makamwisi ezalaki leson mobimba. Soko amonisaki baaveugle, ezalaki mpo aloba na moindo omonaka te uta kala, koma komono. Soko asekwisaka bibembe mpo alakisa moindo kozalaki ebembe, kasi na nzela na nga lelo osekwi. Soko atelemisaka bakoka, ezalaki mpo na kolakisa baindo ete otambolaka te, lelo tambola. Uta 1491 le 3 mai, mokolo na biso ya mpasi, moindo akomaka nkoka, akomaka nkufa, akomaka baba, akomaka aveugle. Observateur ya mokili, observateur ya mokili, olonaka coton, oyebi kosalela mba te. Mikadi bango balati balati balembi soko ya maladi ya, ya kwakara soko babiloko nini batindeli yo weleli na tombola mpo belastike na yango ezali naino makasi. Observateur ya mokili, bayimbwa na bango bazali na valeur koleka yo moyindo. Ofandi likolo ya uranium ya colton oyo ezali kosala bokasi ya mokili lelo. Me botala naino peuple afandi esika colton ezali kobima. Peuple moko misérable, peuple moko tozongela ba valeur africaine, tozongela kiboindo. Eze kosala pasi, ça fait mal au cœur. Tango bato bazali kobunda kozwa conscience, lokola mondele azali na politique mobimba ya Europe pour l'Afrique, ayebi ke bokomi ba conscient. Akotisi distraction, ati ba désordre politique po ayebaki bokomaki koinvestir. Ye alingaki génération ya bainconscient oyo bazalaki kosombela ye bakazaka ya ba 18 000 euros, ya ba 25 000 euros, bachaussure ya ba 15 000. Ntango amoni bino bozali kolata be polo simple, boluki soko perpète simple, me bokomi na baflate na bamboka ya bino. Asosolaki ete 4e génération ya bilaka yango oyo, bana oyo bakomi na bolingo ya mboka na bango. Ebele baboti bana na mikili ya poto, bakomaki na basusi bana na bango bazonga baya kosala alliance na mabele ya bankoko. Mondele azali kolandela bino yo pe. Tala epai kani ati ba désordre politique, ba désordre politique ekobangisa bino koinvestir mpo oyebi te lelo nalobi ekoki ebarde na kote nini, mandoki ekobetele wapi. Kuna opposition akotelemela président Kabila, kuna président Kabila akoboya opposition, ekozala nkitakita. Okoinvestir lolenge kani? Bato ebele balingaki baya depuis 2016, babangi décembre mpo opposition alakaki. Eze na baopposant ba baleka na etando balobi soko tokoti 2016 na Kabila bokatanga loboko. E biloko wana lokola lelo mokili efungwama na, na soko na, na internet yango bino bozali kozwa ebele parmi bino depuis 2016 boanilaki ba voyage 2 ans boyei te. Mingi parmi bino balingaki basomba soko mapango mpo bainvestir batonga, babangi ba désordre politique. Ingeta organisé, très bien organisé par l'homme blanc, très bien organisé. Na bino yonso bandeko ye bozali kolanda mayele liboso, bozoba na nsima. Moto apréféra partager lien ya théâtre, moto apréféra partager lien ya film pornographique, mais moto akokoka te kopartager lien ya masolo ye. Et plus grave, lokola nalobi yango na nkota ye, Bato balingaka moto ati kala mfwengi, moto alati nzakosi aze koloba lopoto. Basala bato makanisi, moto alobi français nde mayele. Moto alati veste cravate nde moto ya ntina. Etikali grave na bacerveau ya bato. Etikali grave. Oke kobala mwana ya bato, soki oyebi français baconsidere yo. Yango ebele ba escroquer bango ba nzoto mpo na français na cravate. Bolanda manaka ye sans tendance sans parti pris. Mayele ya moto, bwanya ya moto ekokoloko, ekobalanaka na réalité. Ekobalanaka na réalité. Oze na mikili ya poto, tala mode de vie ya loposo pembe, tala mode de vie na bino. Mpo nini ba obligea tout le dirigeant africain sengi batia misolo na ba banque na bango. Yango ata baze kopesa bino social, boyeba ete ze mbongo ya bakonzi na bino. Makambo ya ntina batikeli bino accès te. Mpo nini batikeli bino accès te? Mpo esclave bapesaka ye masanga na mabina. Yango tozali ba champion. Bango nyonso baze awa soko na ba société ya télécommunication mpo ya kobinisa bato, loketo ya bato bati 100 000. Mais mwasi asala robot roulage alukaka ba 15 000, nani akopesa? Ingeta fo bofina mayeze ekodevelope moyindo, boétouffe me bokolisa boniama, boyauli, botau epai ya bayindo. Bosufri tokabwana mpo ya mokolo mwa lelo, etando eze ngonga. Tokozonga na bino bomomesano kosolola na bino masolo ya ntina, masolo ya mokili. Ntango partageaka lien ya film ya porno mpo esala nini? Mpo olinga kokoma acteur ya film ya porno? Mpo olinga kopratike yango lokola bango baacteur te? Lelo mokili ezali na posa ya baconscient. Lelo esika ye tokomi, bayindo bazali na posa ya koswana te, ya kokabwana te. Majorité, opposition, bosala libala. Botala Corée du Nord, Corée du Sud, mbula boni ya mésentente, mbula boni ya kozanga kimia, ya kozanga koyokana. Bazili te communauté internationale apesa bango leçon. Et la preuve on est, bomoni ete soko ezalaki mpona communauté internationale, balingaki bakoba kobunda. États-Unis akotaki na Corée du Sud, atia songisongi, me tala ndenge bakamwisi ye na nkombo ya bankoko na bango, babeti nkota yoko. Tala bango wana basangani, Corée du Nord, Corée du Sud, bayambani, babeti masolo. Mpo nini te baopposant congolais, mpo nini te baopposant africain mpe badirigeant africain bayokana, basangana mpo ya bolamu ya peuple na bango? Tala message ya Nesongi ya Nzila Fumu Kosuki ya Mozala Mpanda na ngolo na etumba moko nde akolonga, kasi na masolo biso banso tokozala balongi. Soko bolandaki ngai na lolenge elongo bani, bozongisi mpenza matondo mingi na ndeko Maisha Tata Kwaku Image, bango bazalaki kuna na nsima ya bilili. Mpo nini te ndeko Superlatif Timba, bango kuna na eteni ya montage, mpe ndeko Ngala Zungu mpe Tata Luzali kuna na régie finale. Tolobi kimia ya Mfumu Kimbangu, balongo mpe bankoko ezala na bino. Tokutani na manaka lisusu. Matondo. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo oyo pasi yengo. pasi yengo, ata kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Soki opeki kolobango ebatuni ye na basango badiagre nyonso yengo, yozela kaka yengo.